Mwana Nkongo tekelani kabaka mpova bindama bindamane mukukisonga idi na bonso bwene lusansu lwetu mono nkumba me lukombo mayala ngena muluvila la mfuma ntambo nsaku bambute ba yenge keno mutatu kyamase yenge yenge keno yenge keno. Alors lelo naye lisusu liboso na bino juste mpona ko informer bino mpona compte bancaire ya Bundu dia Congo oyo esili kofungwama na Kisasa. Donc mutu tu azwa compte wana abanda kotindaka mbongo to lisalisi na ye na compte ya Bundu dia Congo olieki kotindaka lisalisi to mbongo epai ya mutu. Na yango na Kisasa Bundu dia Congo ezali na compte na yango, bafuti bauti kofungola compte yango naye kopesa bino. Na yango liboso napesa bino compte wana, bobomesanu nakopesa lisusu bayenge bambote mingi na bino bandeko nyonso bipai bino bozolandela, bipai nyonso bino bozali. E nakopesa bino lisusu adresse ya zikwa na, zikwa na biso ya Nsilulu, donc zikwa ya Nsilulu awa na mboka Londres, epai wapi tosanganaka chaque dimanche de 12h juste ti 15h juste. Donc zikwa na biso ya Nsilulu to zikwa ya Nsilulu awa na mboka Londres de 12h juste ti 15h juste. To adresse yango nazopesa bino ezali Tottenham Community Sport Center, juste na face ya stade ya Tottenham. Donc Tottenham Community Sport Center numéro 701 703 Tottenham High Road, London N17 8AD. Donc na répéter yango lisusu ezali Tottenham Community Sport Center numéro 701 703 Tottenham High Road, London N17 8AD. Donc tosanganaka wana chaque dimanche de 12h juste ti 15h juste. Alors ba numéro ya contact yango nazopesa bino, numéro ya ngai moko Mbuta Lukombo Mayala ezali 073 ou bien 073 66 99 29 55. Numéro mosusu ya Makaba ezali 079 510 59 853. Numéro mosusu ya Nzita ezali 079 44 69 68 96. To ba numéro wana soki bobengi bakopesa bino directive to bakolakisa bino ndenge nini ya kokoma na salle na biso oyo tosanganaka to na zikwa na biso place tosanganaka chaque dimanche de 12h juste ti na 15h juste. Ezali juste na face ya stade ya Tottenham. Donc eza kutu place ya kobunga te. Na yango ndenge tomesana, avant tout tokota na message na biso ya lelo, tokokota na loyembo oyo ekomema biso na message na biso ya lelo. Ingeta toyoka nzembo. Matondo, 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 matondo na loyembo kitoko oyo touti koyoka yango. Sikoyo tokokota na message na biso oyo nakotangela bino na Kongo Dieto, oyo ye moko Mfumu Mwanda Nsemi auti kokoma. Ingeta, tolanda message. Congo Dieto 4572. Le message du grand maître. La Déclaration universelle des droits de l'homme reconnaît la liberté de pensée et d'opinion à toute personne, à tout peuple. Kimvuka kya Ntimansi, lino de Ntimansi, malongi mabundu dia Congo. Les enseignements de l'Union mystique Congo. L'Union mystique Congo. Titre Mbiekolo ya dingisi dia bivanza dia mpha dia bundu dia Congo ye bundu dia mayala ye bilandi biandi bitatu. Article numéro 1. Tukambuta bafuidi nsoni kavundusulwa vafulukia dingisi dia bivanza mbuta luyindula wave wa mbebe mukala dingisi dia bivanza mutandu kya mpyokila. Article numéro 2. Mbuta mankwenu mfumwa kinlongo kya Kongo ye yandi mbuta luyindula mfumu ambanza Kinshasa bave wa mbebe musola dingisi dia mpha dia bivanza. Article numéro 3. Landela mambo mamingi na mamingi mamonekene munsoko wa bivanza dizengolo vo nsoko wa bivanza kauna twaduswa diaka kwa muntu umosika kako. Article numéro 4. Imubila kyokyo mbuta dia soluka diambu numéro ya téléphone 08 51 92 31 73 biekolo mukala dingisi dia bivanza unasalasana ibilandi biandi bitatu ebi mbuta nuku kya unwa numéro téléphone 08 53 37 50 96 mbuta lunda makanda numéro téléphone 08 52 28 70 47 mbuta lunzu nkembo numéro téléphone 08 17 56 28 50. Article numéro 5. Kunsia lutwadusu lwa mbuta dia soluka mbuta nuku unatala nsamu wa bivanza vambanza Kinshasa mbuta lunda makanda unatala nsamu wa bivanza kumadimba mansi mbuta lunzu nkembo unatala nsamu wa bivanza ku diaspora. Article numéro 4. Munzila tomisa kimbongo kya BD, kya BDK evo BDM kwa zibulu numéro za compte bancaire ku banque FBN FBN Bank mpasivo mbongo za kotuswanga ye lundwanga muna. Numéro za compte bancaire zozo izazi FS 301 301 36 563 barre 17 DOL 301 301 36 562 barre 20. Compte bancaire Zazi zena mulutwadusu lwa dingisi dia bivanza mbuta dia soluka. Article numéro 5. Ditilombwa kwa babo babiekolo musala kisalu kina tonda mfumu yenganga ye dietilombwa mpe kwa mfumu za mazikwa za mavula za zimbanza za bikai ye mikumpi myamyo mya bundu dia Kongo munzamvimba musalasana yibau mphasivo nsoko wa bivanza wasungama Ezangula dibundu dietu. Article numero 6, Ngeti bambula diaka moyo kwa mintwadisi mya bundu dia Kongo ye bundu dia mayala vo lubindamene tombula ntsongolo za bisalu bienu konso ngonda ye lutanu konso ngonda ye lutanu mu nkhama za njonzokolo zenu kukintwanzi dia bundu dia Kongo ye bundu dia mayala. Ingeta ibobo e ibobo. Ne Mwanda Nsemi nkuluntu a bundu dia Kongo kinzambi ye mayala. Kinshasa le 20 juin 2022. BDM en sigle, Bundu dia Mayala, un parti panafricain, un parti panafricaniste d'avant-garde. Arrêté ministériel numéro 04 par 2015 du 30 septembre 2015. Ingeta, Ibobo et Ibobo. Ingeta, ingeta nakanisi bato nyonso bayoki message ya compte ya sika ya Bundu ya Congo mpe ba membre ya sika oyo bauti ko ponama na mosala ya ko tambusa compte oyo. Donc mutu nyonso oyo azali na besoin kosalisa Bundu ya Congo to aza na besoin ya kotinda quelque chose na Bundu ya Congo, eza mieux otinda na banque na compte bancaire oyo ke kotinda na mutu. Donc yango touti kopesa, tozobeta lisusu se te parce que makambo mbongo ezalaka toujours na bamindondo mpe makambo ebele. Na yango bauti kozwa mokano ya kofungola compte bancaire oyo mpona ke bambongo nyonso ekotaka directement na compte ya banque ya Bundu ya Congo. Nakanisi yango kaka na ye nango lelo mpona ko pesa bino. Me ndenge nauti koloba ke lokola biso awa na Londres tozobenga bamakesa nyonso ya Bundu ya Congo, ebele bavandi na bandako bazosala eloko te. Tokomi na temps moko très difficile. Na yango il faut tolemisa susu tia to topelisa moto na banzoto na biso mpe moto ya nzela Congo. Na yango baoyo nyonso bazovanda na ndako, en tout cas zikwa ezali awa na Tottenham. Chaque dimanche tosanganaka kuna. Donc mutu tu aza boyei malamu, boyei malamu na zikwa mpe boyei malamu na zikwa. To nazobelela to tozobenga bato tu ndenge tozalaka na kala, ndenge tozalaka tosanganaka chaque dimanche mpo totia susu moto mpona kolendisa banzoto na biso mpe kopelisa moto ya nzela Congo, parce que makambo eza yeke yeke na mokili. Nakanisi bino moko bozomona. Donc kolala na bandako, kolalaka bapongi pampamba ezali malamu te. Yango sikoyo tozobelela so na bandeko, napesi bino adresse kuna na Tottenham place tosanganaka bamakesa nyonso a na Londres. En tout cas boza boyei malamu. Ingeta, ingeta, natiki bino na yenge mpe tokokutana na mbala nsima. Losala moyenge. Ingeta, ibobo e ibobo. Cette patrie. Révérend père, pasteurs et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans notre grande patrie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser. Mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mpounou, que je sache, et aussi à Nzambi Mawezi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter, est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts dans cette partie du monde. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses dont regorge leur sous-sol, afin d'éviter qu'ils s'y intéressent ou qu'ils nous fassent une concurrence meurtrière, rêvant un jour à nous déloger de cette partie. avant que nous ne nous enrichissions. Votre connaissance de l'évangile vous permettra de trouver des textes qui recommandent et qui font aimer la pauvreté. Par exemple, Heureux les pauvres, car le royaume des cieux leur appartient. Il est plus difficile pour un riche d'entrer au ciel qu'à un chameau de passer par le trou d'une aiguille, etc. Vous ferez donc tout pour que les nègres aient peur de s'enrichir pour mieux mériter le ciel. Les soutenir petit à petit pour qu'ils ne se révoltent jamais un jour. Les industriels et les administratifs seront obligés de se conformer à ce que je vous recommanderai, à vous, prêtres et pasteurs blancs, de temps en temps, pour vous faire craindre, de peur de courir à la violence, injurier, battre. Il ne faudra pas que les nègres ripostent ou se nourrissent de vengeance. Pour cela, vous leur enseignerez par tous les moyens et vous insisterez pour qu'ils suivent l'exemple de tous les saints qui ont tendu les joues, qui ont pardonné les offenses, qui ont reçu les crachats et les insultes sans tressaillir. Il faudra les décourager et les détacher de tout ce qui pourrait leur donner le courage de nous affronter. Je songe ici spécialement à leurs nombreuses fétiches de guerre qu'ils prétendent ne point abandonner. Votre action doit porter essentiellement sur les jeunes, afin qu'ils n'hésitent point de nous saluer. Quand le commandement du Père est en contradiction avec celui des missionnaires, qui sont les pères spirituels de leurs âmes, vous insisterez particulièrement sur la soumission et l'obéissance même aveugle. Cette vertu se pratique mieux quand il y a absence de critique. Apprendre aux élèves à croire et non à raisonner. Ce sont là, chers prêtres, pasteurs et compatriotes, quelques-uns des principes que vous appliquerez sans faille. Vous en trouverez beaucoup d'autres dans les livres et textes qui vous seront remis à la fin de cette séance. Vous verrez donc ce que je recommanderai à vous, prêtres et pasteurs blancs. Évangélisez les Noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils ne se révoltent jamais contre les injustices que vous leur ferez subir. Faites-leur réciter chaque jour, heureux ceux qui pleurent, car le royaume des cieux leur appartient. Convertissez les Noirs au moyen des chicottes. Gardez leurs femmes à la mission pendant neuf mois, afin qu'elles travaillent pour vous. Courtisez-les s'il le faut. Et exigez ensuite à ces convertis qu'ils offrent en signe de reconnaissance des bonnes viandes, poules, coqs et œufs, chaque fois que vous visitez leur village. Faites tout pour éviter que les Noirs ne deviennent riches. Pour ce faire, chantez-leur chaque jour qu'il est impossible à un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. Faites-leur payer une taxe chaque semaine à la messe de dimanche. Détournez cet argent prétendument destiné aux pauvres pour avoir des magasins importants là où vous êtes, paroisse, procure. Transformez vos missions ainsi en de gros centres commerciaux florissants et aidez légèrement les pauvres pour encourager d'autres blancs à investir régulièrement. Demandez aux noirs de mourir de faim et vous autres vous mangerez cinq fois par jour. En plus, que vos ventres soient toujours pleins de bonnes choses et que vos bouches exhalent partout l'odeur des oignons. Instituez pour eux un système de confection qui fera de vous de bons détecteurs pour dénoncer tout noir à une prise de conscience pour la revendication de l'indépendance nationale. Enseignez une doctrine que vous ne mettrez pas en pratique et peut-être s'ils vous demandent pourquoi vous comportez-vous contrairement à ce que vous prêchez, répondez-leur, vous les noirs, suivez ce que nous lisons et non ce que nous faisons. Et s'ils répliquent en disant qu'une foi sans œuvre est une foi morte, fâchez-vous en appliquant le fouet et répondez-leur, heureux ceux qui croient sans protester. Dites-leur que les statuettes que vous gardez chez vous sont l'œuvre de Satan. Confisquez-les et allez remplir vos musées ainsi que ceux de Ternérine au Vatican. Faites oublier aux Noirs leurs ancêtres afin qu'ils adorent les vôtres. Ils ne les écouteront jamais, par exemple, les saintes, la Vierge Marie, Sainte Thérèse, Saint Martin. Faites-leur prier en les mettant à genoux comme pénition et obligez-leur à réciter le chapelet dix fois ou plus. Ne présentez jamais une chaise à un noir qui vient vous voir. Ne l'invitez jamais. Donnez-lui tout au plus une cigarette. Ne l'invitez jamais à manger avec vous, même s'il égorge pour vous une poule ou un coq, chaque fois que vous arrivez chez lui. Bref, lorsque vous aurez accompli tout cela, notre pays, la Belgique, sera très riche, et c'est plus tard seulement, lorsque les Noirs auront compris que nous essayerons de les aider pour l'amour de Dieu, car on ne réveille pas un chat qui dort. Je vous en remercie vivement, le roi des Belges, Léopold II.